ozolela pona ti na émission ozolela pona ti na émission ofungoli pe bouche na yo otie rouge lèvre soit omeli so senglas ya kala otikaka bato mbebo rouge osali pena 37 minutes ya kolela ke bapimela oti pena aja ki mukolo boy. Abonnez-vous. Fallait à reconnaître que bateau ya bandaki na bango orchestre bateau va se sacrifier à ke ndenge fallait à ke boye esimba te tondimi to kende na fallait soki esimbi to continue na fallait soki pe esimbi te tondimi to kende kaka. Ah loko aya zalaka te na ibandela trois chemins yango wana pousser fallait pour pas. Mais azalaka te na début ya souffrance ya fallait azalaka te. Abonnez-vous. Depuis abotama kola amelana no tio ya monaki na mesa fali ya mwana fali pour efaka beka ba solution o fali amelela kati peut-être ayoka ngo na sango ndenge papa chéri ayemba ngai falaki na bota mata na famille ya dabombole po bango bamela kati tongo nyonso na miliki na saucisse na solution siko biloko jibe pia na yemba na fête de l'amour ndeko na biso ajokuta ngo na mesa ya fali pupa soki azolele eloko wana ti lelo eswange na mutema. C'est que Jésus c'est et pas naïe. En tout cas, mon ana oti ya bongo. Abonnez-vous. Soki bo bangi bitumana batu, boko mi kisoko ko utiliser innocent. Innocent binga na eba ke innocent abangaka soit va leader na bino. Mais bino pouvoir bo pesa mwana batu innocent. Un jour innocent aloba à l'équipe bino bozo le ka TV bozo kumisai. Ba image bo le ka ba archive pe exotica. Barchive exotica la jour boza conflit na innocent abandozaka barchive botala ye moko leader nenga zoti na ba porte parole na ba kumisa ngai. Abonnez-vous. Moni vérité janzale ya mabea est-ce ba ke a majorité bato ba kotonga bato kana se afufu ke hôtel biloko tout ça zo dame o santé pena ke masolo mo ifala ki pa ebima me e bandisiko ko bima. Parce que nzala eza eloko ya mabe. Yango moni bato ebele balitaka alongola ki pauvreté na nzoto na ye. Parce que nzala eza faiblesse ya bato ebele. Tala ndeko na biso likolo nzala, tala biloba loba ki oloba. S'il vous plaît, abonnez-vous. Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, il y a Fali à tout bateau là qui a donc malambo est que Dieu. Ah bon? J'ai donné mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. S'il vous plaît, abonnez-vous. Tu chantes bien, tu danses bien, tu rappes bien, tu danses bien. Malgré tes bourrées, on est ensemble. Tu chantes bien, tu danses bien. Mbote bandi nyonso ya fimbu na fimbu Kek TV toza na sujet moko awa to bandaki yango depuis hier bato bakomelinga mingi balobi na yamba pe Ken Piana pona mekano imbi Ken Piana na koluka pena meka ko yamba bandeko mususu ya ngambo mususu pona luka na to soya to yeba eloko nini esilaka te. Ken Piana bonjour. Ouais, bonjour Nénéa, bonjour na maman Sideji Mampata, maman pasteur. Napesi bonjour na prophète Emmanuel Dodi. Bonjour na prophète Moïse Kabodi.
En tout cas, on a souhaité mes condoléances na mon vieux Francis la longue. Outi vraiment côté Kabiso, caméraman, monteur. Il y a Makasi Nakati à Londres. En tout cas, mon vieux Francis pro digital. Que son âme repose en paix. En tout cas, on appelle ça courage et belé na Patrick Mayangi, Carlos Kabasu, Richard Amelin, Bafé Gauthier Mascotte. Courage et belé vraiment na famille Mobimba Yave Francis pro digital ou auti koti kabiso mutema nae epe mana kimia azavio asunganga mingi na vie soki natangi ba nombre ba caméra vio na tindela ngai e koza la ta 15 caméras en tout cas mon vieux liwana yo esalinga pasi makasi tongo ya lelo ko ka sango vie na Francis okufi vraiment esalinga pasi makasi. Ok, bien Koufi, paix à son âme. Ken Piana, tu vas qui? Totali, biso nous sommes les hommes de côté YouTube. Tout le monde est biso, il y a orchestre Jet Set, il y a Ferrego la Trésor Congolo. A sali, a réclamé en fait. Qu'on réclamait pesa ma bête, a réclamé droit là. Alors bien artiste et musicien, ceux dont on a son nom pour n'aimer que yozaka, au penchant moi, mon pandi a fallu pour pas moi midi. Abi artiste et musicien fallait pour pas ingrat. Fallait pour pas ingrat. Fallait à Bossani, bah effort nyos oya salelier. À Bossani, musala nyos oya salelier. À tangi bateau ya bandana bango na pasi. À tangi était à ignorer, ignorance wana ya fali et ça lié pasi kan pena. Bande tiye pour bundaka boé, lobby viezak les à ignorer au monde ondeni. Ouais, merci premièrement d'abord au moni sujet wana. Namona bandeko ebele pe babengaki balobi ke non ezana ndeko moko akiosa la émission vraiment ya 37 minutes moko na habité ndenge ndeko na biso Valdi Tambokaka lobaki ndeko na biso wana c'est comme si azaneti sardine to liaka o uta Maroc mutu etikala na Maroc nzoto yaka vraiment na Kinshasa donc na loba ndeko wana ndeko na biso Jésus Cheta zala mayele ozo vivre na infiltré na kati ya orchestre na yo infiltré comment ozo vivre na mutu oyo aya na mission ya kobomela orchestre yango moni depuis ndeko na biso aya makambo no ya avansaka te makambo no ekendaka toujours ya korekile na sens nini ye moko ndeko na biso alobaka ke non Fally Ipupa orchestre na bango eza orchestre diverse ya Fally Ipupa ye moko tongo midi pokwa afingaka Fally Ipupa afingaka te abiboko alakisi biso na émission asali ke azalaka vrai fanatique ya Fally Ipupa ti lelo yango namonaka soki Fally atiki mandefu mikolo wana azokata te ndeko na biso mpe azokata te Ken Piana tellement mikolo Fally Ipupa aza mwa mbebo rose malili ya poto sukoli mbebo ya Fally ye mpe avasala ba émission na ya 37 minutes ya buzo basali ake kolia sengla soto zala olia série ya Mobutu otikaka mbebo rouge alie sengla stem Fally le contrat que tu Fally pour pas jaloux na ye Fally pour pas yokele motema likunye e bangise makasi siko na lobby Fally pour pas zala jaloux ya moto ken pia na leki na ba condition de vie quand na oleke na ba condition de vie te Fally pour pas zala jaloux na ye parce que ba beta match moko lingala facile contre F victime a tchabu Fally pour pas ko que te mati Fally ko quitter le quoi atali moto na comprendre kaza jaloux nanga akosa ni ko boiter est-ce on a été débat ngoza na sens teto mais ka ko développer un moment muke sans se redévelopper ngoza te jalousie ezalaka par rapport à domaine oyo ba bozo sala ensemble peut-être muto ako loba biloko bongo peut-être kozala Jésus Cheta peut-être ndenge ba jouera peut-être orchestre moko na quartier latin ako loba msusu ke na Fally akomaki jaloux nanga ne Hervé Ramboazinga peut-être ba trouver ngo normal Fally atikala kozala joueur te Fally abetaka toujours ba match ya loisir est-ce que na match ya loisir pena ba okela mutu jalousie Ken Piana c'est pour la première fois na vie na ngai na yoka lisolo ya boye depuis na botama na yoka lisolo ke basalela ke nga jalousie na match ya loisir po na tiaki bi après si mutozolo ba asala ke jalousie
bon nayebi te mutu yango aza pape mutu nayebi te aza mutu abetare ya niveau na yo moi kutu abeta makambo ba niveau eza te parce que wayo mutolo bongo to avancer sur na ndeko mobali ndenge nini tango fali a reconnaître été yo pe lokola mitia na place na ye au sali musala moko obundi trop et puis mutu na reconnaître ote so zaki na place na o fali po ba na émission o asala na France o asangi sala ba popol mo pasola ba journaliste belé ba marketabu aloba yango très bien alobi asepelaka na moto apesa $20 na moment oyo azalaki okemba na moment oyo aza na bastudio ba droit chemin ke moto akabele $1000 lelo fali a reconnaître kaka bato oyo abandaki na bango orchestre bato base sacrifier ake ndenge fali ake boye esimba te tondimi tokende na fali soki esimbi to continue na fali soki pe esimbi te tondimi tokende kaka loko ayazalaka te na ebandela trois chemin yango wana epousse fali pour mais azalaka te na début ya souffrance ya fali azalaka te yango wana epousse donc bakoreconnaître yo batia na liste ya bato babandi na mutu na souffrance baki otia na liste yo mutu ozalaka te loko azalaka te yango fali pupa apréféraki apimela petit déjeuner omoni motema ba fali pupa mutu ayepa na ona tongo ya ndeko no mobali ayepa na ona tongo peut-être oyebi te azoki mwa difficulté na tongo akoya pe à déjeuner te aye une très bonne occasion aye amoni président na ye aza yo mesa fali pour rosa déjà mon kiete amoni mesa c'est que na motema lobaki OK dit merci siko akomona fali pupa atako benga fali pupa mungala ndenge nini o atako benga trésor yaka tolia yakata okatata so ezalaki croissant ce qui peut ezalaki pain victoire yaka okatata eteni otata na munoko abenga ete oyebi passe wana evanda na ndeko pendant tout ce temps longa orchestre fali pupa mais akanga yango parce que esala epasi echoka komona aye pas chef na ye azolia abengi ete so otangenga leader oyo avamela café abengaka bana misala na ye baporte parole baya bamela ensemble so otangelinga kaka kombo leader wana moko natiki makambo ya émission oyo mutu wana aza chef azo déjeuner abenga yo mwana musala ozo apporter eloko te pe na kati ya orchestre yebisanga rôle ya porte parole na rôle ya danseuse na mouvement baapportaka nini na kati ya mouvement nzala ekipaka te ken nzala ekipe te fo za mwana musala toni te nzala eza na libumu po soki oza na nzala okosala musala bien te po tiakanga yango boye seke azalaki na nzala ntango amoni biloko kolia lobi bon c'est le moment pour mesa fali pupa déjà ezala mesa moko ndenge moko na batu nyonso te ntango amonaki biloko ezalaki na kati ya mesa fali pupa abi bon na profiter na msu bilo msu mpe aliango nanu te. Ok, merci beaucoup nga afanda na héritier trop héritier ezalaka mpe na chéri avalia aoyebisa bino bobima na koko alia na misu ya batu te alie na ye asilisi na ye me ava bokende libere bino batransport ya $100 so yebisanga na mutu apesi yo petit déjeuner na mutu apesi yo transport ya $100 opréféré ni yebi biloko ezali na mesa wana ti ndeko akanga likambo eleka soki 5 ans passé soki pe 6 ans passé akanga ngo ti esalinga sikoyo mpasi kotala na tai namonelaka garso wana oki aza mutu alelaka na ye nzala weba mutu alelaka nzala aza chômeur mutu alelaka nzala aza pe piaker donc na yo comprendre ke musala oyo asalaka na orchestre bato wana bafutaka ye te donc ti lelo azaka mutu ya nzala donc alakisi fasi ya nzala na ye nandimi te ata leader na ye osepela ozolela mpo na ti na émission ozolela mpo na ti na émission ofungoli mpe bouche na yo otie rouge lèvre soit omeli so isenglasi ya kala otikaka bato mbebo rouge osali pena 37 minutes ya kolela ke bapimela oti pena ajaki mukolo boy kenza gentil mitia na place ande koko ken yozo nelo monte ça ko passe dans motema déjà nazala na pasi na motema pona kendaki epa mutu moko boye azo déjeuner apesinga abengi nga na mesa te natikala nango comme mauvais souvenir eza vraiment impossible eza pratiquement impossible tokenda na baparler ya Cardozo Mwamba wankina okuti azo déjeuner ana te obenga yo te oya déjeuner na place on a lobby te peut-être yo zo chance ya moi jambon na ndako peut-être zo moi chance ya moi saucisson ce qui peut-être que ndeko amona ki moi jambon amona ki moi maki afali pour pesa ki ndenge moko bo papa
mitia na place na ye. Bon, na comprendre sikoyo tellement ekozala depuis abotama akola. Amelana no tio ya monaki na mesa fali. Ya mwana fali mpo efaka beka ye. Ba solution o fali amelela kati peut-être ayoka ngo na sango. Ndenge papa chéri ayemba ngai falaki na bota mata na famille ya Dabombole. Po bango bamelaka titongo nyonso na miliki na saucisse na solution. Siko biloko jibe pia na yemba na fête de l'amour. Ndeko na biso akuta ngo na mesa ya fali pupa. Soki azol lelo ko ana ti lelo eswange na mutema. C'est que Jésus cheta et pas naie. En tout cas, mon ana oti ya bongo. Po alobi. Po soki lo mo ba pimela yo, siko place okenda mo na kango siko pamba. Nasi ba mauvais souvenir wana peut-être elongo na mutema. Te alobi pande ko faire gola abenga ke à tout moment. Très congolo yaka tolia. C'est que ba sala ba faut déjeuner pour arrêtera déjeuner wana proma. C'est que déjeuner oya mona kuna c'est qu'il faut conseiller leader. Ba leader ba déjeuner ka boete leader il faut otie oyo nenge fallait déjeuner ka. Pour ce que moni ezo soit lelo. C'est que ndeko na biso melara ti ya rouge. Non, comment ça na te? Non, comment ça na te de ko faire gola za Mukongo. Mukongo za kaneka mwa likayabu mwa kwanga ça passe. Ah donc il kuna ba déjeuner ka ndena kwanga na likayabu. Aza Mukongo. Aza Mukongo donc Mukongo mais fallait pour baza mungala. Donc mungala lingaka lituma na moni mwa mbisi mwa ni donc baza na ba ekozala kaka ndenge moko te parce que eleli ya Mukongo na ya mungala eza ndenge moko te trésor congolais za muluba si je me trompe pas donc yeba za muta lingaka kolia peut-être que faire lingaka na penza kolia mingi te donc akolia ndenge ya lingaka soki ya lingaka na tongo basaile mo ba tumbi mo likayabu omoni bango ba préférer bango likayabu ba tumbi ba ko babola ababoli na e mais fali pour peut-être que mungala akolinga moi extravagance tant de trésor à monnaie ki bongo parce que ki bon biloko peut-être na mona ngo na filme lelo occasion pesa melinga na lia et que ndeko fali pa benge teti na suka. OK, ya fala so déjeuner ya zala ki na nzala zo lula na biloko mais fala ki asenga ta. Fala ki esalinga mutema pasi kotala mukolo ya zolela biloko akolia. Bon, soki azana besoin soki azana souci à déjeuner ou peut-être azaba boule fali abengisa e o eswaka e bo pesa numéro na nga benga nakabela ta $50 kasi a déjeuner ata na $50. Est-ce que les gens ils ont $50 bon c'est plus tenga lobby pesa ye numéro na nga soki olanda émission comme yazana posa ya ko déjeuner bo pesa numéro na nga na kabela ta 50 ata 100 na okabela a déjeuner alors quand on va ko respecter ba to mutu na ozolinga o salaire quoi que $50 et salaire nini asa licencié à Bozoba non un jour, et qui coûte cher. Mais licencié, penosa licencié aux là, déjeuner au mouton déjeuner nanda kunaye. Oui, parce que mouton a méchant, a monté mama bé. Comment qui combien mouton te a pas na tongo. Donc vous avez na tongo peut-être nanda kunaye lié quitter. Kasi ngona lobi boy, ye comme azala nzala, on a comme azala ngoti lelo tellement. Alors on a vie à souffrance, ta mouton ya kolela lela. Aliaka na déjà papa azana na vie ya kolela baboude, azana na vie ya kolela miliki, ngana sengi azwa numéro na ngai abenga nga personnellement. Non, jirango nzamba zoyoka. Na okabela ta $100 na matisa wakati na chango $100. Non, kosa la bongo te. Sou okoki kosa bon encore peut ma proposition. Benga peut-être fiston coloqué. On me qui sondé déjeuner on va faire les arendenge nini. Tu vois? On continue na essayer. Dans maman wana sombela e na non mais non. Azangi mbongo te. Peut-être azangi mbongo te. Ba lobi bo soki alingi, soki ayoka sonike. Ayo zongo na maboko na ngamoko abenga ngata na mpesa na kotindela ye pona kolongola souci wazana pona kolongola galère ya mwa piaka ya ko déjeuner na otindela ta $100 aluka moya ko sombata linzanza nido asombata paquet ya saucisse asombata oh nyonso monaki na mesa fali ken ezambongo te peut-être ayebité ezaki ni nani au juste c'est pas l'argent na âge non zanga mbongo te mais peut-être que oyebake makiango basangisa kiango peut-être na jambon makiango omoni eloko bongo nde on a bi osondele ko mukolo bongo ozanga mbongo ça petit déjeuner te surtout qu'il pas la plus qui porte parole na j'étais directeur marketing donc niveau mati ozanga mbongo ça déjeuner te est-ce que oyebi ke biso ba congolais to mitema mabea
est-ce que boyeba akenga na kena na fali Angola to sala une semaine nga nazolia na hotel ya fali place fali azalaki kofanda eza conscient moko fali apesa na hotel wana na restaurant na bango naloba makambo nzambe azoyoka nzambe a témoin na restaurant eza soki okoti lia na yo ndenge olingi ti place okotondo tondi okozwa plan boye ozwi oyo ozwi lia ndenge olingi lisolo na obeta ndeko na biso Yves Abdallah ayebi masolo oyo tokutana na Luanda tokenda ko déjeuner place moko na fali pupa tokenda ko déjeuner tozala tokenda ko déjeuner fali besengande vedi badiata Nana Boduga Sule Kauka mutu wa pembe Yves Abdallah pazala jour wango na aloba jour ya jour moko po parce que chaque jour nazala ko ya ko déjeuner. Est-ce que fali pour pas place azali fali azana mutema ya kopimela mutu biloko etali neti kolia. Moi les aki déjeuner ya hôtel donc basaka na menu na bango mais déjeuner ndako mutu maman nana ketchup abak saka moi ba tous. Est-ce que on dimi pena na musique na biso pena ya Congo. Est-ce que ça na moi si moi leader que à ça la déjeuner alors c'est la mobile ne déjeuner à ça la peine à porter parole na limite ata Mosaka ata Roger Ngando un jour ata saka de compte na limite un jour ba koya na ba propos ya bo na limite oh mais pour ni président fallait benga qui était mais akobenge comment ça camarade na été mazaki na nzalat oh ba fana na no même table den ya za mwana musala ba kotinda ekinde lekana émission tel Ken Piana oyebi ke ndeko wana alobi alandelaka fali de près nyonso fali asalaka azolandela yango de près pour un jour akokoma niveau moko na fali mpe akoleka fali akozongisela ye likambo asala ya kopimela déjeuner mpe akokanga ye un jour na beach na aéroport quelque part ka na bafrontière na biso awa akokanga ye ti akotelemisa ye wana ti fo bayo benga ye fali amone ke moto opimelaka petit déjeuner yo akomi mokonzi omoni vi nde ezalaka. Voilà, merci. Il y a peut-être à rêver à vivre vie un jour. Mais il fallait réaliser déjà ma rêve, ma vision, ma vie. Au tiers des filles, il rêve, il y a tout le monde des alaka. N'a comme un danger, n'a pas ma pangu. Donc, il n'a pas la succès, ma rambouignos. Il y a si qu'on rêve, un jour comme un ministre. Un jour, comme un mbongo, tout ça, on est à rêve, bandoto ya baba. Non, ça non, muta kufite yo ko katango. Kasi ya na lobi ba rêve na yo ya zo rêver. Est-ce que na ba rêve wana o ya zo rêver? Est-ce que makambo azo lobana? Est-ce que ba ngo même na Bible, même ba koko na biso ba lobaka likamba ko kana simba kate. Na bi mwa mobali fo bunda. Mwana mobali fo bando tout atolo na makambo ozo sala, ozo dans le présent. Yozo tout atolo na fitiro yozo raisonner o yebite soki ko simba o bien ko simba te. Non non, quel plan. Est-ce que y a pas parcours ya sala ya ba ki porte parole tout ça. Le directeur marketing, qu'est-ce qu'il y a zo mata? Siko, tala siko olobi et pas fallait azaki nani? Porte parole. Et pas de qu'on a biso Jésus directeur marketing. Directeur marketing, siko zo mona te différence ezali. Non. Chef fallait azaki porte parole, koto ba ki directeur ya marketing. Mais elles ont avancé. Vu qu'elles ont continué à na campus. Bon, on a comprendre que mouvement oya utake zalaki mouvement ya munene. Yango zalaki porte parole. Place à que tellement ça na niveau assez, yango batie directeur. Donc bana bango na raison. Ya za mutu azalaki porte parole, ba ki comme c'est directeur na orchestre na bango. Bana bango na raison. Chef Ali c'est de la classe. Parce que na chef Ali kuna Nandimite alngazo ba poste lelo ba PC wana ba directeur marketing. Ken Pena na NO ndeko na biso trésor azanango vis-à-vis ya président Fali Poupa na ndenge a pimela eti so faut pesa ndeko trésor conseil au PC conseil. Bon ngana lobaka conseil na pesa e azo diminuer penal leader oyo ya toute la katolo. Jésus c'est azo diminuer. Omoni ba biso to senga ki copy wana ya koleka TV oyo zo finga leader ba to senga copy yango kufa nango pona komi omona c'est comme si ba bénéficiaire ya copy o bazalia que pour ba vivre bien et senga il faut ba polémique ezala ngakutu na sepela na binde to uti na biso poto boya fali ayo kana na ba leader na bino terrain d'attente
qui va bando yo kana tota la siko bato mususu ba vivre na ndeni. Comment bino chaque fois bozo provoquer ba maduso moko boye kaka ya ba conflit. Po bino bozo venir na sima ba conflit wana. Mais fallait azana besoin ya ba biloko wana te. Neti nga boye nga pena na ndenge nanga na mon intérêt moko te o nako luka na bénéficier na sima ya ba artiste il faut bazala na ba conflit. Ben pona bango ba luka avancement ya leader na bango te. Pona bango ezaka il faut basala ba tricage moko il faut ba kisongi ba créer kaka ba problème pour ba polémique côté pour bango ba dépendre na sima polémique. Pour ceux qui polémique yé ba kosala ba émission tellement ba fongoli ba chaîne na bango. Ceux qui ba soit na te na batu ya fali donc il pona bango ba chaîne wana ko tele maté. Nene biso to na ba émission auto salaka ba 200,000 vues ba 300,000 vues et ça ba émission ba polémique té. Neti nga inde na mona ka tsutina ya polémique té. Parce que na mona ka ba interview normal on a sala pena normal na fandi si pena mutu na se. Yango betala nga pena ba carton ya ba 200,000 vues ba 300,000 vues na sala. D'interview pena zanga polémique. Siko nga kutunde na abona mona na komi ko sala neti perte ya tananga na ba polémique inutile. Na répondre mutu mo bazane mwana musala mwana bitinda. Non, de respect. Donc comme vous répondre na batu mo pas même niveau moko peut-être na race sociale. Nene ya boza la sincère, boza la clair. Kingande na boza na batu, ya na batu pena ba fanda na fin du mois ba ozela ke oh boss na biso il faut de la patrie à la fin du mois. Bino boza bana ya misala. Ngana niveau moko na binoté. Siko na ozo siko ba guerre mususu pena o provoquer na yonga. Ngana zuna ngana bimisi pe batu nanga boso na kapena batu o basala ka nanga. Et quand on a compris bango te yom to bande bango na makona ona Robinho kota ki pourquoi? Mais na makambo na bango na Robinho ngana na kondana ki beaucoup plus Robinho mundi. Balingité. Siko soki balingité. Siko to sala nini? Koloba kate. To loba. Na biso pesa ndeko conseil pour adiviner moi un mois kanda o azakango na pona ndeko fali pona ndenga pimele ti yebisi oko yebisi ka ka ndeko trésor eza makambu ona conseil gratuit oyo senginga na senga ndeko na sengi na lobiso yo Holanda po pesa numéro nanga comme azana nzala na kabila ta $100 ezaka nzala ndezo sale bo eza faute na ete eza faute ya nzala bo nzala ndezo tungisa non ko za pe $100 mais au moins bilo mo ebeti o motema te wana eza mutawa ya otonda te wana eza nzala pena vertige omani vertige ya nzala ya mabeya est-ce que ba ke a majorité ya bato bayaka kotonga batonga bato kaka na se ya fufu ke otieli biloko tusa azodame o santé pena ke masolo moko efalaki pa ebima me ebandi siko kobima parce que nzala eza eloko ya mabe yango moni bato ebele balitaka alongolaki pauvreté na nzoto na ye parce que nzala eza faiblesse ya bato ebele tala ndeko na biso likolo nzala tala biloba lobaki oloba neti nene yo nzala eleka déjà obosa siko oyebisanga moto oyo nzala ya 6 ans passé mais azo raisonner yango ti lelo pe bino bogangelaka ba millions de vies elo bobosana ke po alobi yango quelque part bogangela ba millions de vies bobosana ke bato mosusu bazana ba milliards de vies de vues mais balobela yango te pourquoi est-ce que c'est moimba bobando fandela kaka bokumisa kaka ba millions de vies ya bato mosusu bana ba abonné ebele bongo bino ata moko bozana yango te ba abonné bwana yango te siko bozana na ba abonné malonga te ba nombre de vues siko bozango wapi parce que baninga ba tout atolo bazana ba abonné pe ebele na okese na bino pena na inonsi bi bokomi kotia neti na ebite neti carte na bino boko jouer nango da soki bobangi bitumba na batu bokomi siko ko utiliser innocent binga na yeba ke innocent abangaka soit ba leader na bino mais bino pouvoir o pesa mwana batu innocent un jour innocent aloba aleki bino bozo leka TV bozo kumisa yi ba image bo leka ba archive pe exotica la jour bozo conflit na innocent abando zoka ba archive botala ye moko leader nenga zoti na ba porte parole na yeba kumisa ngai kan bien nam ba archive exotica la oza internet image ku fakatea kan bien nam so zaki na place ndeko moko ya président Ferreco là
omoni ndeko trésor kongolo ndenga lobby parce que à se dire quoi azar pas bi alanda makambo afali nyonso salaka de près aza fanatique ya fali ti de albi fanatique te parce que alanda ngo parce ya zali mutu ya sardine o etikala na FVT kuna kenda nzoto so zaki omichek na pesa ndeko affaire rigola gigola bionique tenanga na longola ya mbala moko nanga na longola pourquoi nana longola parce que mission sali wana za trahison oyo salo o sali pena émission ya 37 minutes opesi ni programme ya mouvement donc olobeli artiste na yo ata une seconde te oyo lobeli kaka fali soki nga pena Jésus Cheta na longoli mbala moko na orchestre na ngai oye sodana makasi olongole ndeni menga na longola yo mbala moko automatiquement non wana ezalaki bakanda ya ye privé kanda moko azalaka nango emso alingaki ase défoulé mpo likambo esila kose défoulé ya bongo ezalaka te parce que baza na orchestre babimisa album moko international il falaki kutu aya apesa baprogramme nzembo na biso ya coronavirus tobetaki nzembo na biso moko ezobima tala yo ozo apprendre nga sikoke nzembo na bango moko ezobima lelo yo koto journaliste osalela bango déjà promotion na minute oyo bato bayebaki te kendeko na biso Jésus Cheta abimisa nzembo emso badécouvrir yango na émission nga na yo tozosala mais directeur de marketing na bango aleki azolobela masolo ya orchestre mosusu boza babebe boabana fallait à l'équipe non écart il y a 1000 ans il y a raisonnement non ba comparer plus fallait na artiste musicien Ferrico là donc bazaka bazo te comparaison te ba comparer fallait na de kotangi te ba comparer fallait na Davido non donc ba comparer fallait na Davido pardon angla na kokota te na ndenge nini tolo ba concurrence za marambuka ya Congo te tolo ba marambo ya musique africaine donc fallait faire non wana za comparer mais ndeko trésor congolais lo ba eloko esa ne pas mais ye c'est là pourquoi il atinga makaka que Jésus Cheta aza adversaire ya fali biso siko batu obo bengaka ya fali toboyi na biso bokobo ya comment ya adversaire wana biso siko toboyi na biso boluka ba adversaire na bino toboyi na biso boza no ba adversaire na biso te na bino te yo ngo chaina na boza la adversaire faut tozala tobundana na nombre d'abonnés na tobundana na nombre d'abonnés tobundana na nombre de vues na internet tobundana na ba contrat tobundana na ba tournée siko na biloko wana nyonso tomena bino tobetaka bino fimbu na nyonso bozwa fimbu na ba contrat bozwa fimbu na ba tournée bozwa fimbu na ba abonné na internet bozaka na kati ya fimbu na ba nombre de vues à 60 millions ba quelques de millions bozaka na kati ya esclavagisme siko ki adversaire ngo baluka ngo bongo na makasi biso siko toboyi na biso pena ki adversaire vraiment toboyi na biso o kindoki te bokangeme toboyi na biso o kindoki te pourtant ba chaka président adversaire na bango c'est Fabregas nga zoyebisa yo Fabregas abinisi mboko trop Fabregas abinisi mboko trop ken vena singi nos en respect oki ko kitisa artiste munene bongo te oui Fabregas baza artiste munene OK c'est là toi qui ndeka na internet Fabregas baza artiste munene ya Congo asali exploit biso soto moni mais oki aza ya na yo lingi lo ba leki Fabregas moi mukie na ebité soki te Fabregas baza artiste munene mais ata Fabregas ko linga ngote o comparer na ya na faire gola surtout ke ba uta papa moko te Fabregas na minute Fabregas aza appelle likolo il faut pe kokomisa Fabregas oui aza likolo mettons ba ota joueur JB Fali Ferré moni siko babiloko wana siko bino nde pe boboma pe musique yango bino pe bozoboma pe musique parce que boyebi ke bazonzima donc ngai journaliste azaki kolongola ngo boyebi ke comparaison ezalaka nango te mais bozoluka bosalaka biloko mo boye neti bokomparaka bato mais non eya na sens moko te ken piana conseil tokomokoma na suka parce que nayaki nasola na yo na likambo bato babenge ebele nga nakangitaki ke okoloba enfin
ouf de soulagement ndeko abimisi passe nazalaka nango na motema tokolukela solution mpo likambo esila kasi napesi yo solution na bia te ya $100 to dépensele ata $100 yo ozoboya pourquoi te eza mbongo te moto ezozanga ekeni piana mais soki mbongo ezanga motu te azolela nzala makasi boye pendant 37 minutes na kati ya TV 37 minutes ya kolela nzala eza kaka likambo akala leo so azolia raisonna pas ata leo nakoma olia jour wana bapimelaka ngai eza normal te kasi yango nalobi ti ngai aza na besoin na ye te ndeko fere kola nzembo nemo 10 millions de vies oyoki yango déjà nzembo nini oh wana kasi 10 millions de vies eza moke ti robino wana 12 millions na rumba te oh kasi na générique ti ye mpe côté rumba eza nango normal baza bango na bango babebe bawapotana ti bao na nje ti bango na bango babebe bao na nje na bango bato ya se ya 15 millions de vies bango na bango babebe ya se ya 15 millions de vies wana penza soki masolo cour de grand il faut balobeta masolo ya bato ba 60 millions de vies na osengo retirer place wana oki ko jamais ko traiter artiste mne bon da robinyo bango na bango babebe faut retirer babebe ba nombre de vies oza sûr psycho nzembo ebima lelo bapesa bino défi 1 mois bon na ba nombre de vies bon balukaka fetering ya makasi ya te ngongo ye moko balukaka fetering ya makasi esala biso bien tokoma koma suka message nini okopesa na bandeko nyonso olandaki ndeko trésor congolo ndenge abimisaki regret na ye azalaka nango message nini okopesa pe na partir ya ndeko Fally Ipupa et mot de la fin nao. Ouais, merci beaucoup. Alors, na olobaraka Robeta lisolo ya 10 millions de vies. Fally un album na ya suka suka otobeta. Roi Manitou eza na 10 millions. Donc ba millions de vies wana kutu tobeta ngo masolo te parce que générique déjà ya école eza na 19 millions de vies. Générique ya école eza na 19 millions de vies. To vimbi sabino na mitema. Na makambo etali ba nombre de vies bokokufa bokomela pema ya jeté ozo comprendre donc Fally aza master na bango te ngo eloko oyo eza na 63 millions de vies ken penaza mabe hein si ba kunda bino na cimetière bo mona ba vie ote 63 millions de vies ya nzembo nini ngonga ngo yango yo 63 millions de vies. Ndoko tia, oko tapé pas na bango kuna total hein. Fally Ipupa nzembo. Yemo tala nano, otanga combien de millions de vies? Ouais. Featuring ya Fally 34 millions de vues. Non, awa. Ouais. Soit Fally Ipupa Aya Nakamura 62 millions de vues. 62 millions. Si quoi ça bato msoti bakokufa. Te to beta. OK. Awa lobaki ya 32 millions za nini? Fally Ipupa mannequin. Voilà. Na bi beta pe ya bango te to comprendre Fally beta. OK, zela. Mukolo mo razolela. Zela. Yango yo te. OK, merci. Yango mukolo mo razolela. Tokende. Banda kotanga ba. Zela na koti sope na chaîne. Na koti pena na chaîne. Nzambe mukolo mo razolela. Tala loken pena bimi sopo na façon moko. Banda na combien d'abonnés? Banda na ba abonnés. Vous avez le nombre de vies. Tu es abonné à combien? Vous avez le nombre de vies. Eh, toi qui n'es pas abonné à combien? Il y a leader na bino makasi Afrique, ba abonné combien? YouTube est le OK, na ba nombre de vies, kende ba nombre de vies. Jugement 10 millions de vies. La qui ça? Yango jugement 10 millions de vies. Ndenge moko na wa manitu kutu déjà nzembo bimika la mingte. Nzembo eza 3 ans passés. OK. Oza suna million mususu ya bavite oloba ya likolo ezate esili okangami bese ba jesuit okangami maloba esili nazotala maloba esili sko muta boende ko comparaka na Fally jugement 10 millions de kasi boende ko comparer na Fally wa bimisiba roma nituka nzemba mikolo jugement 10 millions de vies école kutu générique ya mikolo 19 millions de boende sko comparer site yango okota osili maloba bana Congo c'est Apoli Lumumba
vieux Louison Mbata, Adèle Joko Bakou danger, Nene ya, Asili, Oh, message. L'accent. T'es Nazoluka. T'es là. Nazoluka, oui, puis une semaine, 12 000 vies. 12 000 vies. Na émission, on a posé na bouteille, les gars, on a pas vu. Bon. Asili, Maloba, Oluka, Kosamba. Oluka débat. Toi qui es dans le débat. Et après, c'est Yaweli. Bon, il y a un problème. Après, c'est Yaweli. Un jour, vous avez un garçon, qui 37 minutes. Aussi, vous na plateau, na fandi aya fandi. Bien que sur liste na bango, c'est tout ça un débat contradictoire. Ken Piana. Je mets à 10 millions de vues. Des hommes vieux bébés. Si vous comparez avec ce qu'on a dit, tu es abonné à combien? On va vu peser le côté. Abonné c'est quoi? C'est pas une chose à un gars. Fallait avoir 1 552 000 abonnés. Ok. Bon, c'est rigolo. On dit qu'on fait rigolo à Zanango. Il y a combien? Bien, yo, il y a une chose à un gars. Et ça combien? Une chose à un gars qui est bien là. Au cas où il y a autant de nombre d'abonnés. À un grand artiste. Sony a autant de nombre d'abonnés. Ce qui est à la Sony, vous savez qu'il faut qu'on ait ma bouche. Donc, comme il faut qu'on ait ma bouche. Et bon, vous savez, la rabis sont bien. Donc, comme il a souka, quand il y a un message, on a moi quelques dédicaces pour te comme il a besoin de souka. Message dans les alliés, quand on a besoin de leader, yebela batu na yo balingi ote. Tout le monde a leki na yo moko ndeko na biso leki na yo moko soki aleki a respectera baeni. Leki na wala par exemple il y a bonne éducation au besoin na famille. Ah oui, là c'est vrai. So ba mususu c'est que baya na bango na mission ya ko détruire yo. Parce que ngana ko fanda ka boité na lai na lamuki na yaka na simba miko pona ko finga. Bango nde ba pesa ka peut-être ba couloir wana. Ya ba buzo ba mususu salema. Parce que na zona no idée nini na yeka na lai na lamuki na ye pona finga yo. Luka ofandisa biro na yo te ya bango ko sala biso bien. Merci beaucoup Nene. Ok, to comme Nasuka, likambo comment photo silisango parce que tous les étapes mon sous les lots chansons ceux qui si tout va bien sur les changements à programme et ça la matin faire rigolo à lancer nzembo moko en tout cas nzembo wana bafana faire rigolo bola muka et ils ont 1 million ils ont 50 millions de vues dans une semaine tout ça awa parce que ça vraiment déterminé vraiment déterminé parce que pour ba kangisa na baba bana ko kangisa yo moko parce que ba vu et ça le côté même peu bien pour son ba vu. Donc, Tokom Nasuka, merci, bye bye. C'est la 50 millions de vues, merci.